Papa oyo se eza nini? Ndako na yo? Oui. Ndako na ezalaka boye. Ntango nazwaka ndako ezalaka boye. Obakisi nini? Mais papa faut sepela. Hmm. Ndako no nabongisi yango. Yo ozali ndako no ezalaki boye. Hmm. Nakutaki eloko te na ndako oyo. Hmm. Piscine kutu mai ezalaki te. Natie mai. Biloko nyonso natie ba peinture. Yo kuta ndako no boye. Yo loba na nga kaka eh, non eh, eh, makute. Okay. Zelanga na ndako na tosola. Okozela nzela te. Okosalela nga lolendo ya nini? Lolendo nini papa? Okovavuka nzela nzela oza kokende oza kokita na mituka ovavuki. Grand sœur aza ya yo ya biso te biso toza ba camarade na yo todefisaki mpo toyebi ke grand sœur na mbongo nzoka nde mpe arrange na eloko te eh. trafic d'influence elobi david trafic d'influence koseka te eh. pesanga mbongo nakende nabi eh sikoyo nso naza na kote bosana so oza yango te basolo nini oh. boni kiyanke makasi na nzoto nete loba na monoko loba na monoko na nzoto te ya mbongo soki eza na ofuta soki eza pe te eza te soki tosala ezala te kozala mibishi ekozala ekozala nani 4 coin Ofanda te mpo na nini tozosolola te nakei mpo na yo hein? akipe lule akipe yo ngai mpe atyenga du nombre papa leki nalobi yango na ndenge mabe mokolo te bokoyeba ngai nazali tata leki bokoluka ngai. Spaghetti. Nini mosusu? Te, oh, na nini nini mabe papa leki yoka papa leki bokoluka ngai papa Ngai nazali papa leki leki te. tala nalobi Papa leki, tika papa leki biloko ozoloba naza oyo. koexplike Oh, te tika na yo papa leki Ndenge. nalobi yango na ndenge mabe te lule ezalaka boye lule odaka ye oyo zoba o 4 coin moto aluki makambo okopaka ye ngai lisusu na ye otyenga du nombre tokotala papa mabe likambo ezali te. nalobi kaka nalobi kaka verité nalobi Koya eloko te, mabe. koya te. zonga so oza problème Awa na ye oloba. susu, tala ba makambo nayaki nango. Papa leki. Ça va. Papa leki. Hein? Ke na ona. azonga na mpe kuna likambo nini yango tala papa nayebi soki nde oza wana po ata na mbongo osombelanga ata savon te ata lipapa po mata oza ata na mbongo te oza mokala olandela nga nini opesa nga nini Omoni nga nde na boye. ape mama otinda nga na poto yo atinda yo na poto Yoka na yebisa yo. Na part non mama. alongwa kuna ye moko naza eloko te yo alongwa kuna Tala, yoka na eloko. Yoka yoka na eloko. eloko nini ko boni boye ko papa nini yango nini yango na ngai ah Putain. Mais comment on a sauvage boye mama? Ah. Oh, la kati, hein? Papa manager. Yaka. Papa manager, depuis kala nga na ye nazo klaxonner, ozofunga porte point. Ta nazalaka kata ba fleur oyo kuna ekolaki mwa moke boye. Eza mbasu. Ala peder mama. Kolingaka te mama wumelaka na madame. Madame, sac. Bato partout balingaka nga te mais papa alingi toujours bato bakolela ngai. Mais kitako. Madame, eloko etelemi. Eh, epa na ngai te. Eh. Oh, kota yoka. Papa malade. Tokei. Moni elongi oyo. Oyo aza camarade na nga. Soki aye awa nalingi atraîne na porte te. Meta toki o. Papa, liloba mokonzi yango wana batela dignité. Natosa. Kabata, zongisa motoka ata na parke. Zongisa arrière, arrière. Keba na feuille, keba na mat, keba na ba fleur. Voilà. Beta balle à droite, beta partout à droite. Akalunga. Bakiti wana eza préparé. Madame aye na mipaya te. Bazotuna likambo repondaka mama ote. Te nalata yango na nzoto kolongola ekomi susi. Meta amoni mpa na nga. Makalunga mpe bavere oyo bana Mama Kalunga, oyebi nga bien mpo na kolongola oyo ezalaka facile te. Oyebi vraiment nga nayaka na bapaya, otiki no bavere bovandi na yo obanda osala. Sikoyo bavere yango ezotia makelele. Mama. Mama, tala. Obenga nga bamama Kalunga. Moto esala, oh madame. Soki alobi no likambo, faut ozala na façon de parler, pe façon de répondre, oyebeke na orépondre nani. Comprendre? Bon attendeur. Zoba. Olobi? Mama Kalunga, d'ailleurs mbongo na fin du mois tokona kofuta te. Ah, bomba liboso. Longwana. Mama Kalunga, oh mama, oh mama. Mwa mosano wa katelo Ah, Meta kolanda ye te. Mwa mosano. Yo bimeli wapi lokola moto asu basopeli huile na ndonge. Outi wapi? Mama Kalunga, okoza na respect te, yo oyebi ye. Ebongo ye ayebi ngai. Mais comment ko répondre bongo? Mayebi ndenge ata ninga kota. Ayebi yo te ko yebi ye te, o répondre bongo pourquoi? Nalobela copine, naloba no te si. Ye peseke ba copine yango akipaka te. Mutaki aza kosa opimoni ngolobisa. Yo mpe boni boye. Kindeka otika bavere. Na ba rouge na ba bleu. Eh, mélange ya sika, yo oyebi te. Yo atika couleur moko. Eh, maman yo mutu nde esala bien te. Mais biso ntango nazoyebi biso nalongola mama oyo bozobondelanga pourquoi? Tosi tomesana na yo. Ndo Mais non, obiki meta na okombo. Obi mwa mwasi oyo akobenganelanga bapaya na ndako. Ngai yambaka bato minene awa. Bato bayaka awa na ndako meta soki ovandi nanga soki obengana. Donc bato bayaka na ndako nayambaka mikolo nyonso bato awa na ndako. Mama azalaka kaka ndenge moko. Mokolo wana tovandi na gouverneur moko awa. Fo manda répondaki ye. Meta. Zala na bimse na bilo ya bongo. Eh, ba copine. Te, bashaka muninga te ta longo. Yo oye déjà. Hein? Vanda luka pe sika ovanda. Te, obanda te matema bondeni. Avanda. Ni camarade na na nsima na ye. Sonia au moins classe na biso tokani boye elenga elie. Bato oyo omona balakisa na formation wana bato nde bazalaka batangaka voiture na mokanda. Tuna bébé saza. Pardon, madame, avanda, ovanda boye. Toza na ye. Oh mama. Na Sonia na classe wana toma pasa, elie Sonia elienga. Camarade na bomwana. Ezalaka boye. Tomoni kuna akokumisaka masani na okama. Wana biso bana mike toyebi Tomemba kutata classe te. milai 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 tala ye esika na suka. Nango ndimaki nga na licence yo mosusu na wenze moto oyo osomba eloko azomba. Mama ndosali licence wana tika soko gradué. Papa nasisa baklasse nyonso tokabona kunga ntango nake université Après licence, makopi natikala tala 2 minutes. Okozela biso kuna te. Merci madame. Makopine. Mabombe mo maboko. Ozwa te biloko wana so esauve yo mikolo. Yaya mwana mama na ngai te obiso mbongo ezali fo okabaka fo osalisaka bato yo akamaka na tobandi no lelo te oyo obakisa ata transport mpo na chauffeur na ngai na otinde bacourse mosusu chauffeur na ngai natinde bacourse mosusu oyo ofuta ata transport comme ça mpo na makambo ya mimbongo na yo nayebi mais ndenge mpe nazomonela est ce que obanda kovoyage Sonia biso ne moninga ko yaya mpona amoni avion avion eza makambo ebele oyo okoma kuna esali yo so ndeli nango Sonia. Kova masola le Kamasutra. Nani? Kova masola le Kamasutra. Ah ok. Ah. Allô? Oh papa boni. Ça va naza bien makasi. Ah. Mais non, nga nasi nasalaki commande ya biloko wana eyaki hein. Te problème eza te. C'est pas grave. Faut natinda combien? Ok, 300 000 euros. Non, c'est l'avion transfert na tongo. D'accord, merci. Ma copine, on dit quoi? Hey, Sonia, hey. 2 minutes oyo moko. Eh, obi kotambola na bato mpe eza bangambo eh? Ah, oluka oyeba makambo nyonso nasalaka, c'est pas bien. Yango moko na place mosusu batikali neti soki atikali na voiture, alingaka akita na ye finga bite, azelanga kuna nini. Wapi bongo ata bouton? Meta. Ayebi vino mobimba oyo to nino. En tout cas, ah, bofutaka combien? Te, tofutela te. Ah, bofutela te, bosomba? Te, nasombi na lupango te. Oyo eza lupango balule. Ah. Bon, so so omoni ya mosusu bakomi na idée oteka, oyebisi nga nasomba. Oluka lupango osomba? En fait, eza koluka te, me nasepeli na place yango ya bien. Nakosomba na nga na tie na nga mpe bato bavandi na bango, eyaka kobomba mbongo te, meta. En tout cas, koteka nde na ndimi te. Non, nayokata lisolo te. Bon, koto Bamunamuna porte na ye, ye na bandeko ne misusu. Ata a te, ataka na quartier, so oyoki lisolo oteka lopango, contacte ngai ti nasombi. Noyebisa Lule. Lule moto ayeba yebamaka, nga akipa na. Ah, bolia commission. Non, frère, yo te omela, omela nini? Ah non, na omelelo te, ne te dérange pas. Komela na otomela bachampagne place na outi kuna. Yes, solo. Mais oui, natikeli kutu bato mosusu, nasombeli bango, natikeli bango bamela. Na luka nayebaki efai nakoma awa 2 minutes kutu nde aza wana tellement modèle ami mwana na mwana soni. Ah te, 2 minutes akokisanga soni titititi. Modèle asali kuna, obike ye baninga baomela champagne, bapesi biso baverre ya champagne. 2 minutes aomela molangi mpaka biso monoko bo nazofine miso, azocomprendre ye nakomemela milia bato ya malonga te. Yo wana natiki atika na voiture, okosanga soni. Bato ya bongo, obike obimi na bango bamarché, orate bamarché, bakopesa ndeni. Yo moko ozotamba na bato ya modèle wana. Nabombi konga 2 minutes, ozokisanga soni, nawangani ye. E bato mosusu bazalaki bamona nga na ye, bayebisinga: "Mais madame, qu'est ce qui se passe avec moto oyo oyotambola na ye?" Bakokisa bato soni boye nde yo natiki kuna te. E yaya, eloko mpe naleki awa, oyebi ke toza na nini moko na fête moko ya toza organise mpona ba 16 élèves ya lycée, oyebi yango? Mais oui, toza na fête moko boye awa, babengai nga, balobi lokola ngai nde motu nayebani yebani na bakonzi, bacontacte nga mpona luka mokonzi moko apesa so salle ofele. Et en plus bapropose nga, nga nazala lokola présidente mpona bamoyen taka niveau naza nango. Bayebi na ngai, batika responsabilité nyonso na maboko na na gérer, mais na comprendre nanga basali kaka bo mpo bambongo eza moke, nga kaka nabakisa, mais c'est pas grave. Non, bakisa nanga. Mokoni? Bon, eza samedi, hein, samedi oyo. Bafeti mpe mwa cotisation, nga na mbongo te. Eza question ya cotisation te, yo oza na problème kuna te. Olata nini? Ah, molukilo eloko moko, donc faut olata kitoko, faut mama mama mama. Oyebi mwasi oyo nani? Nono Likoi, mwasi ya po Firenze, le parfum de bon. Parfum de bon, nayebi Nono Likoi. Aototinda bilamba, namoni otaka na kolia na oponeli omona olata, parce que naoyeba te banana kano mokolo nalata yango, nake na wenze. Ya solo? Yoka mama, oko mama bitabe basongisongi, yoka e obongi. Bamonela yango wapi? Bazokama mpo bayebi yango te. Nga bilamba nanga ezala commandé sur internet, neti oyo Nono Likoi mwasi ya po Firenze atindeli nga, ezalaki catalogue, atindeli nga na catalogue na pona ya 2010 oyo nazongiseli ye na poni na pointe baoyo nalingi, azongiseli nga lisusu baoyo nalingi. Mais oui, bamama bitabe bakokamwa te ndeni, foka bakamwa. Moyen te, fo mona munusuka mosu bilamba yango wapi nde nayebani na bato te. Donc Didier Ngimbi le Barcelone. Bonjour. Ça va? Bonjour. Je te présente ma copine Evoloko. Moni koli oyo nayaki na mwana ye, moto apesi yanga. Sonia Lule, mobali na ngai. Santé, papa. Opeyako avant totanga na biso institut moko, ye mpeya nde. Donc tobandi banda troisième primaire ti tosilisi na humanité na lycée. Ye nde tokoyebani na université. Ah, un garçon très intelligent, ngai ma assistant, mais batielatiela eka bakalme, tozotalatala. Azosala? Tosola. Ah. Eh, tout Mais seul. non, parce que s'il y a un problème, vous avez hein. Eh, tosola, problème te. Oui, je vous laisse causer. Ok. Journée eleki bien? Très bien. Ok. Osani kaka aka fonctionnaire na kotembela kaka bambongo ezanga ntina kofuta leta oyo. Meta. Nayebi te, mosu yo mo moto olingi, mais otala kaka na oyo nzela fo na présente o bato, na oprésente o garçon moko boye, JCI Bio stabilité financier na Jobourg, moto akokani aza te na mbongo. Namoni fo na présente ye parce que nayebi te, yoka nde, c'est à toi de juger, hein. Te problème eza te, bakolukela ata Leandre mosala ko. Yo okenda ti na baafrique du Sud yango? Navandaka kuna. Ya solo? Mais mikolo naza awa. Fani Mwambu te, ye mpe aza kuna ana jobo na Malin Seya. Fani Mwambu. Oh, mais nayebi ye. Na Malin Seya. Abandaki kovanda kutu epa grande sœur nanga bebe Eyenga, mwasi afwala. Atambola na leki nanga Pamela Bokungu. Pire ye kuna na jobo. Yango fete yango kaka ko tokuta tozana tosana mwa retrouvaille tomonana tako. Obike meta yosanga souci mais te tokuta tosola bien après fete nde tosola bien. Koregreta te Sonia, soki ozoregrete ozosanga mpasi. Regrete te, mais tokute no regreta kaka, oregreta kaka, on dirait c'est comme si na échoua na vie, c'est comme si esanga mpe mpasi ya mosu ozoregrete bongo ti eza na kipe na papa na tiele bilo na table. Ta bameta bamiyebaka te ke bazala basi kitoko, oli batia kitoko na bango ange akelinga mobali asa fana o. Ye nde camarade na wana? Yango tozo organise fête moko boye ya balisene. Ye moto apesaki yo bilamba? Yes, yango wana sikoyo Leandre bilamba ka bilamba apesi nga nano apona kaka oyo nini okotaka nalata, mais il faut somela ata mwa chaînette moko te, faut somela ata mwa chaînette moko ataka baklase so ya minoko to na baklasse moko totanga na bango. Yoyebi kaka bana yaba batondi kuna, yoyebi kaka encore biso balycéen tondo ba concurrence moko yeba basiri wana papa azalaki lelo bamonaka kaka na ye kaka boye kingo polele nga mna beta ba or ebele ebele folukela yango elongo. Moi, je ne parviens même pas à te comprendre. Comment se fait-il que tu peux prendre un rendez-vous au dû engagement moko sans même me demander, après avoir accepté, et maintenant tu me demandes maintenant que oui, tu as une fête moko boy na boy. Il fallait Rien n'est attendre perdu. Aussi. Rien n'est perdu comment? Il fallait d'abord commencer d'abord à me demander. Ka yango nde naosenga o nga napesi elo, napesi réponse te. Olingi sikoyo obimisanga mabe pa camarade na yo. Olingi Bon, sikoyo obimisanga mabe. Non, c'est pas grave, naoke te kasi bon opesi nga deya réponse ke naoke te, non? Non, moi je ne dis pas qu'aucun été. Il Bon, fallait sikoyo. d'abord commencer d'abord à me demander si m'a opesi réponse. Wana ba échappatoire mpona ezosomela chaînette. Mais non, bon, comme chaînette. Mais, tu sais au moins, ba difficulté ni toza nango, hein? Mais ye moto apesaki yo bilamba. C'est elle, non? Mais quand même, tu peux aller, ok, pas na ye, osupplier ye. Akomanquer te kopesa ta chaînette moko moke olati, maman. Je n'ai rien maintenant. Tu me poses encore ma promo parce qu'il y a ba nini. Ah, mais non, là, ça ne va pas, maman, hein? Oh. Mais Eloko esili. Mais non, si tu ne savais pas que oyebi bien condition na nga naza nango, je n'ai rien. Et maintenant, ozobanga osomba chaînette. Oh. Ah, c'est bon, kasi naosenga ye. Oh. Biso balobi noka likambo koma kaka kotomoka basala bokomi kaka eloko ezosilite eza nini? Willi, nazwi makanisi natongisa ndako moko ya 27 chambre. Naza na besoin opesanga numero ya Pierre Malongo, architecte oyo atongolaki yo ndako. Wana fo nabenga. Parce que ndako oyo atongaki ya yo, ndenge namonaki na mayele na ngai, nayebi ke Pierre Malongo aka mayele pele ekosimba kwa. Mais numero na ye ekendaka na calepin ya Suzana Pedro ntango ayaka vacance awa. Mwasi fo nabenga ye apartir Autriche mpe tosala ndeni. Oyebi, ces derniers temps nazomona yo oza su ndenge ozalaka te. Mare Zolozolo abengi nga parti ya poto, alobi atindi mwana na ye nala pa na yo, oyambi ye kitoko te, ondiri oza na problème moko familial, je ne sais pas. Willi, eloko nini tosala? Nasengi yo numéro ya Pierre Malongo mpo natonga ndako, ozo répondre nga neti ya un problème, okomi neti mwa mavwanga moko boye, mwa bifungisi, nazo comprendre yo te, oza susu le même te, pourquoi? Mon cher Dadi. Même so mpo na change, nakomi na jeep yango, motema ekomi so toko. Eza mpona jeep te, wana baka mosusu. Sonia, nayebi nasoumettre problème moko, soki ekozala possible, soki ekozala niveau noko résoudre yango, esanga bien. Talaka bana classe na biso nde baa minoko, moninga atelema ata mokolo yango ebika. Joel Mokoko alingi koloba trop, faut tocoince ye te. Ya bilamba déjà naza nanga yango, nasi na préparé mwa bilamba yanga mobo eza na, mais to mosusu mwa eloko mobo ya matoi, ya liboko, ya kingo kaka. Yebi kaka makambo nde ezalaka, ata mwa amonako na mwa bamayaka ebele, so okoyo edenga ata mwa bamayaka moko eza complet, ata ya complet te, nalata ata mokolo wana te yaya. Osenga moko ya mopaya yo assure vraiment, songo osenga yo koya nde ozwi oke nango. Nga alata mayaka, mais yo na opesi bijou lata. D'accord, pas de problème, merci. Kaka mokolo yango, yebi kaka baétudiante nde bazalaka kaka, donc faut tozala bien te. Si yo nayebisa ko soza na besoin eloko kosenga nga lokola mopaya te. Tokoma famille tobanda lelo te. Naopesa yo problème te. Yo olata nini na mokolo? Ah, oyebi ke nonse bakatalogue mo batindela nga banini banini ya nouvelle collection ya ba 2010. Parce que babilamba ba 2009 tolata yango su te. Nozalaka bilamba 2000 yango nakoka kobima te. Doyo oza so 2009 eleki bilamba mpe eleki. Oh. Bon yo bete bata yo lata ndeni. Nga te 2000 ata 2008. Non non nalata na ngai. Non non non. Eloko ezo boma biso parce que tovanda na Kinshasa. OK na poto te. Na poto balata saison saison. Obi kende eza boto wana 2010, bon basi babimisi bango babilamba balata na été ya 2011. Parce que biso toza na retard. Ezaka kwa mwana ozokola bilamba ezotikala fur et à mesure ozokolaka ochange bilamba. Ka biloko wana alata yango te. Eh, mais so olekisi pesa yango ngango te. Pesa yango monga te. So 2009 eleki opesa so 2010 oyo eleki na le 31 décembre ka okangiseli ngango pesa. Oh, eh, bongo napesaki yo. Bilamba napesa yo eza ya 2003. Ben oui, ndenge kuna ntina yo na mboka. Heureusement tokutanaki na yo. Mais na hotel oyo misu eza kuna kana zolo na obligé. Mboka modèle na obonga mikolo na yango oyebake na ata bilamba 2003. Ekoma Bino kokipaka te mais biso talaka. Eh. Bosala na mbongo bazali ye. Eh. Soki moto aza nde mayele te na classe tanda aganye vie. Eh. Eh, Meta. Tala oyo naponeli yo. Nayebi te soki osepela nango eh. Kitoko. Eh, ezala kitoko makasi. Yo moko okangaka nango kuna nga ba manzaka oyo mwana akangaka yango eza te. Boni. Oh, bag Eh, nango. bien. Ah, eza complet ya bag. Si, eza complet ya bag, Na complet, eh. Ah. Eza complet. Ah, eza kitoko ko. Ah. Ya biloko ata biloko nasomba yango par internet hein. Oyo bateka mpe biloko na internet. Ben oui. Batiaki yango wana na poni baye kotikela yango na hélicoptère. Eh, mais soni okoma mosika. Meta, Merci, oyebi na mwana vie mama. soki olingi okoma ndenge nga naza yo moko hein. Era question on se discipliner, koluka ba relation ya pamba te, faut luka ba relation oyo ko rapporter lo quelque chose. Merci, mwana Parce que oyebi mama. ke kozala mobola eza lisumu. Ben oui. Eza lisumu mpo Nzambe apesi biso nyonso hein. Soni na rapidité na mpona tika mpe Tala mesa oyo. vide kuna. Oh, médaille hein. Ah. Oyo médaille. Eh, Meta, ok. Eh, Donc, na faut rapidité. se discipliner, mo lukaka ba camarade okotamba mo ezwa kwa bato kwa biso. Oye tozotambola na opresente oyo bato ebele. Meta, faut olongwa na vie oyo. Nazosepela no boye te. En tout cas, nazosepela no boye te. Oza camarade na na obombelo te, mais ezosepelisanga vie oza nango Sonia te. na olongwa d'ici là. Mais oui. Ah, bonga nkendanga te. Ok. Opesa siara mbote. Boma kalunga. Aza Aleki. mpe kutu te, banda abimaki. Nga navandi kaka na ndako ya lelo namoni Ameta. obima te. Oui. Yo ozalaka ndeko ya Nizi. Nizi na Autriche? Ah, leki ya Nene Kali. Ah, cousine nanga boyebani na ye. Bokokani nga nazalaka na mutu na poto. Nizi mpe ya cousine nanga propre. Basira okenda Autriche faye mpe tokenda ye me nga papa boyaki mpo asisa ba étude. Dommage kenda makisolo ngo ebeba na tikala na. Na oyebisi ke otravayaka pa copine na ngai. Ok. Mama limbisanga na na impolitesse oyo na na commettre liboso nayambeli yo baapele po ntango olalaki obosanaki telefone na salon. Ebandi ndenge oyambelanga telefone. Ozalaki profond. Mais non, Kalunga. Non, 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 non. Téléphone nanga ate sonné ndenge nini oza na droit ya koyamba yango te. Limbisa insistance. Oyebi ke bato mosusu bakobenga bayoki voix na marché baby. Te oyo ebebaki te. Ma Kalunga, ezala mbala suka oyambaka telefone nanga. Oyoki nga? Donc ezala mbala suka. Donc ata telefone nango omoni yango wana ezopola mbula tika yango kaka bongo. Eza babe yango portable, eza ya mutu ye moko, eza ya bato mibale te. Hein mama Kalunga? Donc eza mbala suka oyambaka telefone nanga. Mais nakoyebisa biso message balobaki. Balobi banani? Bato oyo ozoloba. Balobi bazalaki Domingue na mobali ne Paul Dikando. Gisèle Zango na mobali ne Paul Mwila. Bavandaki balobi ntango kaka bayoki mongongo na ngai nalobi naloba na bango nini? Bango kutu barepondaki te. Pierrette alobi te tokotika epai na yo te. Tokotika message epai na yo te. Yebisa ye moko abenga biso arapele biso. Nameki lisusu kobipe bango. Yo bipe mona telefone na nga. Wana soni te mama. Nyonso kaka mpona kobatela pongi na. Obatela pongi ya nani? Olobaka soki olali balamusa yo te. Lokola nalobaka soki nalali balamusa te, natikaka mpe maloba soki nalali oyo amelaka nga batelefone. Falo olalaka nango na moto ya mbeto te. Motuna esalaka te. Mama, wana nyonso le passé ne revient plus nasi nayambaki. Mama, ata kutu mpo nasalaka na fonctionnement eh, moko boye gouvernement ezalaka elali elali esutuki fo tofuta bato oyo obosana na yo to nini okanisa nga moto napesaka garantie nazosalela garantie kanisaka mpe mpona basali ko soki biso te manzaka wana mbele ozotia yango te mpo kosala te ata yo moko mama makalunga oyebi ke tovanda no awa osala mamundi oyeba mambo elekaka te yo mpe bato baa na niongo na nga baolinga ofuta te bango jise mabala aa na niongo na nga aofuta te ya lolo swami azofuta nga te sikoyo batindeli nga mbongo te na ofuta ndeni e mofo okomprenaka bato oza wana nayebisako toujours yo kutu nazotinda obengabenga bango okuta barépondeur kuna te bongo osenga mongo kasi nasi nazwi mbongo a wana otangi kaka baoyo bafuti te ebongo siki to mosasi no ntango apesaki opesi ngai makalunga yo koboma ngai e nakoboma na ngai yo te maso nabomi yo siko nani akofuta oboma nga na tension nani aza na niongo na ye ngai nabimi ngai bamona nga motu mabe ata yo moko mbongo yango sikoyo lokola okomi na baprojet ya kokufa etikala nango makalunga omoni naza boye nazozela production ya, ya clarisse babu azobimisa album ya, ya redi ya miso oyo nini likelemba ayebisi nga bisonia soki kaka nabimisi yango boye bambongo nyonso nakozwa na kotindela yo nana likambo mosusu te biloko nazozela makasi makasi yango wana oyebi yango bien ke bazobimisa album ya redi likelemba production ya likelemba wana omona likelemba na suka nga nalie te makalunga nga nazobimisa yango te clarisse babu ngai te o oh. En tout cas kozala na bamisapi eza ngambo e yo mundele okomona ye aposana na ye ozwi ku grâce aosala pembeni nango te ngai aza demi mundele eh, en tout cas vie mpe ya bamisala oyo nasi nalembi yango nafuta bango kaka bambongo na bobaki bino boyoke bacoopération na bacarte na kati ya poche lelo so ekwei boye bolukela biso epaka esimba te ero nasepela lelonatiaki carte ezalaki carte na ngai wana nayebeke bino obima mpona ke agence sénateur eza boye obiki eza na baplace mosusu faut tokota basengaka carte normalement na soki olingi ngai na na carte ya ndeko na ngai natambolaka nango martin kamadana o natambolaka na carte na ye naboyi na ngai te ozo comprendre bacoopération mosusu ndeti oyo eyaki ya niki mavinga hmm. na mando munga oyo ya swede ntango bayaki mbongo na chance hmm. alors ntango bapolicier balanda ye biso hmm. so ye aprotege carte na ye bien te akweyisi yango so nazali na nsima te ah, Tika biloko wana ngai ngai alingaka ko bakanga ngai te. Ntango totambolaka da biso trois toyebaka da ke oui en cas de pépin moko akosote moninga. Sikoyo ngai nakweyisi carte ezali na nsima olokoti yango mabe nini ezalaki wana? Mabe eza ke soki ngai nalekaki yango epuis yo ndongo oza wana carte na yo wana eza adresse koto tovandaka supu yo mwa baréalité wana oh, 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 boni boye sikoyo bozo respecte nga te bino boloba ngo nini baku ebele kutu tosalaka oke jo wana bino bokende olanda ntina njili wana david mputu bikende bizonga nefi yang oke jo wana aza mystique grand judoka ah, ata filmaka wana soki osala erreur akiti kamera abambi yo na mabele azwi kamera na ye yo ozokende kosimba ye na nzoto heureusement nazalaki wana ye aza sportif ki sportif na ye ko biso oza bataka de pointe de base formé par dudu supu depe yo oza wana nga david mputu akolembisa nga na elongo te esetekama nga namoni mikolo oyo oyebi ke lare ya te toluka mwa ku moko pene ya danger ku moko pene ya danger oyo ekosauve biso ozo comprendre eh, parce que nde eza wana ngai fo nafuta niongo moko ya domitile makenza la plus belle mamie de kani mamie ya sharon na soraya ozo comprendre tosisa niongo wana parce que mwana na ye falon samuzu abengai ngai mm. abima nde nini yongo ya mama ezosila te parce que bayebi makambo tosalaka te me nasepelaka na bino mpo ya nini boyebi kogarde secret toluka cope mo nde tootambola boye esimba eve eh, nabosani kutu soyebi ke lobi ngai nakimi ya mbango awa eh nakimi mbango oyebi bashida mwa tosala na flat mwa bezala na sa ya jules ya busano ebi ke naoleka kaka liboso nango donc evenema tosalaka nayebi balanda batinda bapolicier. Chance nazali souple na kimi nabenga sénateur Bretin. Lili ashida fort nini aza. Tala, tape chon. Tune tune soki. Mwana munene yo mata na nsima. Eh, yo mpe so munene. Te, akota na kati bongo mwasi te. Eh. Eza nango eloko te. Una finani eh. Eh. Depuis toza kuna na se. Oh là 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 là. Mbolilo. Okita na coin. Kintswa mina. Kintswa. Eh, di, matsa vitre. Matsa vitre. Vite. Eh, kata téléphone. Kata ngo noki. Kata téléphone. Eh, mama. Kitsa na téléphone ko. Kitsa téléphone na yo. Banda kolongola biloko na wana malembe malembe. Longola biloko wana. Pesanga telefone. Na malembe. Fanda nie. Na malembe. Malembe nini? Longola ye. Koloba te. Koloba te tcha boye ko. Yaya, pardon. Kitsa mutu boye. Kintswa mina. Tika kasi na nalongola na malembe te, nalongola na malembe ye naleki na mwasi te. Eza leki na ye bobotama tata moko mama. Tika tika longola biloko mosusu. Ganga ganga to te. Babiloko bokenda kozwa yango se wapi yango otuna bangwanzu longola bako. Koloba eloko te. Longa bilo matoi na bilongwa bilo matoi. Tika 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 longola. Tika longola. Tika longola. Ebala. Osongo nyonso. Nyonso. Osongo bimekika koganga. Komeka kutu koganga te, koloba eloko te, place okita obandi okende mbala moko. Misa fungola. Fungola. Koloba eloko te, kolela te. Yakawa. Yakawa. Kolela te eleka liboso. Soki omeki kaka koganga, soki omeki kaka koganga, mo soki omeki kaka koganga ozwanga mabe. Te, yokota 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 na yo ngambo na yebi kota. Kintswa mina okani soki omeki kaka koganga na na arme na mokongo na obetama masasi na okei malembe olingi nini? Okende bando oke malembe so na moki ogangi na beti yo arme kende oyoki nga. Soki omeki kaka koganga nasali yo mabe oyoki nga. Telemaka place oza wana, telema kaka wana. Ok, ata koleka. Oza wapi? Leandre, nayebi ndenge oexplike yo te, nayebi ndenge oloba te, naolela te, nalobi e. Omoni na arrêt oyo tozwa barre deuxième avenue okuta nga naza naza ta mbongo kabine te nde nabenge boye nozelo ya okuta nga awa naza wana ya tosola nanu Leandre makambo. Top Melody. Ça va, ça eloko wana. Calme, malembe pe. Oteka na yango à l'aise. Rapidement, rapidement. Oh. Ba eloko litoyi moko. Nalongo lelo ya litoi mokoosomona momi mpena bima ye moko alati eloko ya litoi moko te avanti baki yango wana biso eloko ya litoi boni alongwa butu ya papa nayesaka mama peti na ero. Zongisa eloko ya litoi sa rapide. Olongola elamba pwani nayebisaki yo nini? Tika peti wana alongola yango ye moko. Yo oweleli kolongola. Balan na ye azalaki balan balan ebemba balan. Kaka boye. Ero. Kaka boye. Aboli mokoso soto soto bamalemba tete ero. Boni. Tika. Boniko. Nalongolaki moko, nalongoli ye moko. Malembe, malembe, malembe. Oyo eza vite. Ero. Ero. Ero change na ye. Crack. Ero. Ero change te. Nabibisa biloko. Tala ero. Eloko saka wana. Tala ero. Bibisa tala bibisa biloko tika ba biloko ba ba bibisa biloko. Bongo sikoyo nalinga nalekela. Nabibisa biloko. Nabibisa. Ero. Bibisa biloko. Ero, ero, ero tika ba panti. Ive to isole pe nano. Allez. Chopa kota. Nabi oro bibisa ngo. Attends. Tata ero. Eh, tata ero. Eh. Yo. Keba. Abanye. Makota. Obibisa lokola. Osakana ngai. Meta, yo olingi okendaki kolinga bimpuka, lata bijembele. Mutu amisalaka ye moko, mutu amilingaka ye moko, mutu amisalaka. Meta, yo omilinga te, omisala te. Mwasi kitoko boye, molongani soki molangani oyo bambongo balobaka. Yaya, mobali oyo omonaki akokende kolinga nde ebugusulu wana nga namonaka wana nde omonaki ye mpenza akozwa soki 25 000. Ah non. Ah. Meta, otie biso wapi? Otie biso wapi mwana na tata mpe akenda? Yebisa ngai, yebisa ngai Meta. Yo camarade nango kende okutana eso botanga. Mama na ngai ye, ngai topi mawa pasi likolo ya pasi. Meta. Eh! Mama kuizala. Nde ozalaki na obongo leki na nga mama. Tema ya nini mobali aza na eloko te. Aza kaka mobali mpo azolata pantalon. Eh? Leta mama njembele ekoki na tala mobali na yo. Meta soko omilingaka mama oza mwasi kitoko meta okofanda boye te. Mama esi ekweyi lobaka malembe. Kanga etula. Mama tala nga nanu pardon. Mobali no alobi nini? Ye nde moto aza na liloba suka. Chéri wa bolingo alobi nini? Alobi nini okomotala nga na misu boye meta? Ha! Mama na ngai meta nga nakufi Nzambe. Sikoyo tokobanda wapi, tokosuka wapi? 25 mille euro nga ata 100 dollars nango nasimba te. Banda tata na bino akota na mabele nde suka ya 100 dollars nga nasimbaka. Bino mibale kaka ndenge bovandeli nga boye. Bamoni basi kitoko, basi elengi na eloko oyo na nzela ata shh, nayebi te soki bamonaka ye nani na nzela mpo na buzoba na yo meta yango noko na bino lelo noko. Noko na bino maître Gusha na 27000 hevreux azobenga te, azosala eloko te mpona yo zoba te. Sikoyo maître asunga ngai pardon. Sikoyo oke kozwa baniongo ya ba euro soki nini. Bon, pesa nanu nga makanisi. Mwa eloko oyo tata na bino atika yango toteka, totelengana na balabala. Mama, yebisa nanu nga tosala nini o? Sunga ngai mama, na oyebisa nga mama, soki bo trouver solution na mobali na yo ke bokofuta. Soki mpo yo omoni ke mama, mwa eloko oyo tata na bino. Ngai ye, mpe tobomi ngai. Beta tika nga nalala nzala. Tika nga nalala nzala pondo apamba ela. Bongo balobaki faut teka lopango na biso mama. Tokofuta ngo ndenge te. Bongo ezokoma na ba idée, est-ce que ba idée Nalobi tokofuta ndenge nini? Eh, toteka Meta te. aza mwana na ngai. Awa meta ye pasi ya meta eza ya ngai. Bisengo ya meta eza ya ngai. Sikoyo oyebisa ngai ba ba mbongo. Meta nga nakufi. Meta yo obomi ngai. Meta nga nakufi. Meta abomi ngai ye. Meta tika nga nalala na ngai nzala. Mama nakozwa mbongo yango wapi? Toteka. Toteka lupangu. Mama ye meta okendaki koluka nini Nzambe? Okendaki koluka nini mobali ana eloko te? Okendaki koluka nini? Bilula lula. Toluka solution noki te nga na komidiembika. Meta, nga nake komipoma. Mama yaka na mama. Botika ngai, botika ngai. Bino Yaka bolingi nga nanu. nakufa. Bino bolingi nga nakufa. Yaka nanu kasi. Nake nakufa. Yaka mama yaka nanu mama. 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 Okoki ya mosusu otikela ave no mpe ngai alingaka yango te ngai nayesaki okole bokende bosani masolo ti suka. Tokole nini wana eza deja bord ya biso tout ve dudu aza ve na biso ngai aza dana baprojet deja mpona eloko alo soki akotisi bord wana nakopepe mwa bord na ngai mwa tv ya gaillard natie na palais elakisaki mosala na ngai nasalaki efuti ngai e kobangela yango te wana aza ve na biso sénateur ata balungu na ye wana chakachaka wana ah, elo aza ve na biso acomprendre asalama mpa nani mote jour wana peliselemi ave me na coopération ave te ya yo mpe tota système wana so obendaki yango otya ata na poche tosala yango ta biso de mpe ayebelage te lora litoyi wana otya oyo eza or aya sénateur yo ondimanga te pwani moi ntango nalongoli boro nalongoli lwa lito ya koto oyo koto ntina yo tala boye eloko eza te eza nango ndenge na yo okochange na yo te okochange te keba biso oza bato okochange na yo mpe kaka te gangaganga bongo change na yo te sénateur ta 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 pecha na zwe momema bazwe wana namona baomona ange talana ah wana joti jo joti bana nanga biaka nanga zala na bacoopération mosusu nanga osala oyo ya yo elongi evimba oyo ya récupéré nga ya nana malili ya chaleur lare ekoya kobanga te nga kuna na boule déjà ke lelo pene na soir namona ata nani marie claire tumbe te marie claire tumbe yobi oyebi mama ya gile busano nayebi nanga masolo ya me eh. ti akoma na balondres wana banini bacamouflage eza bapeti na ye mpe bahero babunda bunda bunda mpo na serre comprendre osala sécurité bana ah. le grand vieux mazo ozalaki moto ya mamba moïse le sauveur veraka sikoyo na basembla moko boye coopération esimbi mayaka na elongi moko boye ya bien te alengisa bapeti na ye ya supu leader soyez les bienvenus fo benga ya wana basaka bien po nga fa tya na crédit te oyemba trop ah na bien mosusu ofutaki yango ofutani bien ah tozela yo na moto afuti ata aza tozwi kaka mpo tozela yo nde awa ok moza mwa quelque chose mosusu okomanda va tosola oyo na liboso tofuti te tozela bongo oyo euta wana besola na basamble oyo osala yango mpe trop ezala na baprojet ebele ve solola mbaa moko topanzani tokutani kaka na base makambo evide eza calme nino plan nakendaki nango nde toyokanaki nake nango ti epa bijoutier wana na ville mpena na nsima kuna kota sozacom nake mpe kuna atie mpe bord ateste yango atali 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 bord eya nango faux bord rien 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 ve. Te eziki mpena kuna ntango atie mwa eza bia aveti kana kata mpe na koloba te ve kata na mpe koloba te na ngai azobisa mino mino bozotomboka ezalaka te bor biso moko tomoni mais nani moto awuti kuna ngai te biso moko tomoni plan na misu boye eza esika papa yo omoni eloo te eloo te nga nalongoli petit wana bor namoni keza eloko ya sika cache original eza mbata eloo te mbata te wana osali bafanti mpo nde okatela wana okatela na motu te nayebi so verité biso verité eloo eza te eloo eza te eloo tondolakisa nini nga nalia bor wana otelemelaka mpo na eloko ya litoyi otelemeli ngai kuna okopesa biso plan to tokende ti kuna babijutia elo eza te elo eza te elo eza te Na sikoyo ozoloba nini? Tozolala tolamuka mikolo ekini sikoyo biloko eloko ya bato ntango nakenda kozwa nakenda ya nga moko mpo na kozongisa yango sikoyo tozela ti mokolo sonia obenga mpo na toki toluka solution tuni. Est-ce que biloko ozala na bato te epai botekaka kuna badefisa otanda bambongo? Ngo adefisanga mbongo liana nani yango adefisanga mbongo bakapitale na biso wana yo mona yango ezala ya bakombi. Ndenge olobi oza na raison, kolala kolamuka mikolo ezokende. Mais mama na nga nakosala nini? Namekaki kokende mona Kiki Kamanda na pose ye problème. Abi na nga aza eloko te. Namoni Alpha Mayudi na pose ye problème. Abi na nga aza eloko te. Ti ntango omoni nga nazovanda boye, mama nazo réfléchir mingi. Tosala nini? C'est ça. Hein? Réflexion na nga sikoyo nayebi te. Nazo raisonner tosala nini? Hein? Mokama wana akomisa ye motu malamu, motu malamu Dadi Fundo. Ye alinga yoka motu na pasi te, aza wana basali ye kaka mpona asunga bato. Tosi liwa la mama ministre, mwasi oyo aleki mibali na mbongo. Ana mbongo, Leandre, il suffit ka osengi oyo 100, osengi oyo 200, osengi oyo 300. Tokokoma pe tango mosusu na montant wana. Yo oluki ba oyo yo, osangisi sangisi, nga pe naluki oyo ya nga, nasangisi sangisi. Tango mosusu tokobima na quelque chose. Est-ce que ndenge ozo ozo raisonner maître? Ba Dadi Fundu wana oyo ozoloba nayebi te Dadi Fundu aza nde mutu malamu tosi kutu n'en parle même pas bautaki koyede nga na baproblème oyo nazalaki nonga ya mama kulutu nga kutu nayaki nazali na esprit kita so nabengi Godelive Ndikisa ye nde sikoyo parkana na ye ye ntango akoyebisa bango baza na esprit moko bakozongisela nga bakoya kotindela nga ata mwa quelque chose rapide mais ti ntango nazovanda boye Clemence Nsaki abengi nga abi te zala calme bato wana bauti kozwa baproblème awa mama moi nga ntina afandi boye makanisi na ngai ezotambola raisonnement na ngai ezali oyo oya eya. Leandre pardon ça quelque chose eh. Oyebi Sonia wana te oyebi ete ayebani na bato ya minene ozango na idee te. Tu t'imagines asola na colonel Val eh? Bongo siko bato nyonso basoda nyonso bamikonzi nyonso ya mboko ya ayebani na bango. Nayebi te so akutana mpe na président de la république mpo atanga nkombo ne hélicoptère ezowuta kuna kaka donc na charge na ye afuta mbongo. Leandro olingi batia nga wapi koye papa? Alomemanga na makala mwana mwasi wana aza na connaissance oyo nga kuna otema te na oza na moto abundela nga te. Sois Ba avocat calme. nyonso ya mokili oyo ya ye, ba magistrat nyonso ayebi bango. Eza mpona problème ya Sonia te, eza mpona part na nga. Yo ndimi vraiment moto obungisi eloko na ye nake lisusu koloba oyo oya oya eza deja problème esi eye. Bon nga na nazwi boule boye namoni nasalaka tout to hypothéquer parcelle oyo. Ce moment-là, tant tokosala effort, le temps que na, na hypothéquer yango, tobandi oluka malembe malembe, tokangisaka mbongo ti ekosimba nango, ne t'en fais pas. Nde problème na osenga na yo zala calme, zala na discrétion eleka. Le temps qu'on va faire ça, soki oyo oza discrète, nga mpe naza donc naza na discrétion makasi mama, tokosala tout, tozongisi ngo mpe moko trace ekozala te. Donc solution ya suka oyo nga namoni yango wana, puisque à part wana mama nayebi te moto nini akolinga aide biso. C'est une bonne idée. C'est ça. Omoni nde balobaka singa famille ebenda na ekata na to ba Voilà, bandeko na yo. bakosala eloko te. Malamu kozala kutu na problème na ndeko no mwa famille mpo bokokabwana te ke na Bakosala camarade eloko te. Sonia nga aza camarade na nga aza ndeko na nga te. Mais soki totali mpe wapi eh, Leandro, est-ce que osimba? Mama, ekosimba. Et d'ailleurs, papa leki na biso wana oyo atikalaka neti responsable. Mais il est venu ici l'autre fois, alobaka na nga tokata parcelle ndambo toteka. Comme nga na refusaki. Maintenant sikoyo soki na soki ayoki ke na hypothekaki parcelle, mais moi je sais comment est-ce que nako expliquer ye. Ye azalaka nini nazwaka ye facilement. Ye soko kaka bosonde likambo, ozwi quelque chose osimbisi ye. Bien. Mais spaghetti je crains fort. Te koleka nango Leandre. Oleka nango. Nakoti koti oyekoa nga mpena nde naboye nakombala na batenemo nga mpena ntango nabimaka nafuka mpena natie plan awa supa otelema te ayebi nga ntango na vibraka mpena so faut toportele baface comprendre te faut toportele baface awa ye moko biso oza biso de tocroise kaka na nzela ana bachance ebele omoni nga naoleki to na condamne yo te tika boma bamoto wana boma bamoto wana bamomi wana bauta ya luanda mabuneka na malina tokutani na bango na yobo na biso ero totekela ata bamere oyo tozali na supu supu oyo na sosacom ngai so supu omema ngai na sosacom te naolia yo ala fofi Ekonga na olia supu. tolakisa ye Wana biso nga na olia ye. tolakisa ye biso oza de aza ye moko ocomprendre Eh, boni boye yaka namoni ana eloko te asala bashida yaka na olia yango Eh. Ata fromage alongola peta na chaîne alongolaki nga alongola ya na olia yango. Ah, c'était quoi Non, ce n'était pas quatre conteneurs, c'était six conteneurs. Oui. Conteneur moko ezalaki ya, ya pantalon jean y compris ba body na kati. Mosusu ezalaki simple basaka mais seulement. Oui. Conteneur wana mosusu natiaki yango kaka uniquement ezalaki kaka na voiture kaka na kati. Mais siko ekokoma quand Tu sais très bien que moi je ne traîne pas. Ouais. Bonjour monsieur. Un instant. Bonjour. Tu peux entrer. Je ne traîne pas. Naza mikolo ebele te ya kosala Kinshasa na mikolo ebele te. Il faut que nazonga nakekuta na famille. Bon là, on fait ceci. Ozui kaka bon prends zwa oza bic na feuille. Prends le nom, tu as mon adresse et tu appelles ma femme. Son nom c'est Mado Mbunga Ngoma. Ok, merci. Ok, merci. Bonjour, Bonjour mon frère. Bonjour. Je m'excuse, le nom que tu as cité, elle est dans quel pays Mado Mbunga Ngoma. Elle est en Suède. Elle est en Suède Oui. Moi j'habite Suède. Ah bon Oui. oyo nyonso omoni awa eza biloko ezouta Suède. Si, le nom ça me dit quelque chose. Elle est ma femme. Mado Mbunga Ngoma. Mon nom c'est Ngoma. Ah bon Ok, oh, je comprends. Parce que c'est l'ami à Nana Kiala et Ah, Zolo Zolo. Nana Kiala, Nana qui Kiala. vit en France. En France. Et Zolo Zolo, maman Anaïs. Je connais Nana Kiala. Ok. Alors, Bon, toutefois, je suis venu vous voir. J'ai un petit problème. Si on peut, on peut s'entretenir. Mais concernant Si. Alors, prenez place un instant. Merci beaucoup. nazozela moto asalaka awa natinde quelque part En fait, le problème se pose. On ne se connaît pas. Moi, je m'appelle Monsieur Léandre Loulet. Je t'avais connu par le canal, il y a agence moko na Guinée, Mona Bango, Poto Solola. J'avais un petit problème. Et c'est par là qu'on m'a indiqué ici. Mon frère, boni na vie, hein, biloko mosusu tokutana yango, c'est pas hasard. Soki ezalaka hasard, mbele makambo mosusu esalamaka te. J'ai un problème très important, très important. Nakimaki na agence wana mpona meka kosupplier bango, na expliquer bango problème nazali nango. Bayebisi nga bango basalaka problème wana te. Naza na livret parcellaire awa. Si je peux te donner ça, tu me donnes ne fût-ce qu'un petit montant. Naa nango besoin nasalela yango et même na intérêt, c'est pas un problème. Dès que naosisa makambo wana, je viendrai récupérer mon livret moyennant mbongo na yo na surplus na yo comme intérêt. Parce que bayebisi nga babi, bon, tu, toi tu es un garçon très sérieux et en plus na écoute, tu es en train de parler na bacollaborateur na yo bakoma baconteneur. Je vois que j'ai affaire à un responsable et j'ai affaire aussi à quelqu'un qui a des moyens. Vraiment, mon frère, je te dis vrai, oza si c'est quatrième personne on a contacté. Les autres là, n'en parlons même pas, ça ne vaut même pas la peine nazonga ba explication. Mais tellement que na insiste kita on expliquer bato ya agence babi nanga, allez-y, soko moni mutu wana vraiment oza solution. C'est pourquoi moninga na ye. Vraiment, mon frère, encore une fois, pardon, je t'en prie, pardon, mon frère. Soko oyedenga te, ah, peut-être hein, un bon jour tokokutanaka na nzela ou bien bato agence wana bakoinformaka yo ke on m'a déjà arrêté, naza quelque part. Vraiment, oyedenga, je suis coincé, mon frère, coincé à tel point que je manque même des mots ya koexpliquer bato. Le montant, c'est combien? Moi, naza na besoin, je sais pas, vous avez mentionné le tout pour récupérer boye. Est-ce que je peux avoir 25 000 euros? 25 000 euros. Ouais, en tout cas, mon cher ami, moni biso oza na monde ya business quoi. Oyo nyonso tosala eza ya business. Donc naza kaka na oyo te, mosusu ezali. Alors je ne travaille pas seul. Naa mpe na bato nasalaka salaka na bango. Là, je peux facilement contacter mutu moko tosalaka na ye, hein, oyo tokolaboraka na ye C'est bien. un homme d'affaires aussi? Non, c'est une femme, c'est une dame. Ah, une dame. Ye aza na, pour le moment aza sikoyo na Afrique du Sud. Na petite sœur moko aza na Angola, Lydia Bompeti. Nabenga na Bibiche, comme ça s'il est d'accord, là facilement nako. Ah non, mon frère, c'est pas un problème. Nga naza homme de parole. Peut-être, hein. Ah, allô la charmante. Ah, yo pe, yo pe, non, so abengi la charmante, il faut douter. Na bon abengi Bibiche, Bibiche. Ah, c'est, c'est, Allô, bien. Les femmes sont toujours comme ça. Naza un problème moko awa, est-ce que taka nakoki kosala yango nga moko te? Nalingi nabimisa une affaire ya 25 000 euros. Comme ça nasala opération moko, bon, ekorapporte nango quand même, hein. Nayebi te soki okoloba ndenge. Non, 25 000 seulement. On a rapporté dans. Donc la personne en question, tout ça, opération, on a aussi la lettre. Après, tout qui est à la Singa place, le Congo Ezali. Ouais. Ok. Bon, on a rappelé au IOP. Ah, t'as balinga mbongo. Moi, moi, c'est molinga mbongo. Eh? Yango na babe, yango na pena batia kombo na mbula na mbula na suka mbula. Mbula. Bibish mbula. Ok. Mbula eko noka te. Ok, bon. À plus. Bon. Messieurs, comme ça, tokoma sur le lieu. Natala, nini yango proposé Merci ngai d'avance, comme ça, hein. là, Non, non, tu, tout ça, bon, opération. Là, tu ne seras pas déçu. Et la parcelle et tout consort sur Otali yango intact. Et, je, na yina yebiselo moko. Mon frère, c'est entre nous. Livrer les opé ça yo, garde ça jalousement. Bon, peut-être, hein, na, bon, na, na lobi te ke mabe koya, mais c'est pas, bon, na yebi ke il y a, il y a des gens, baza un peu Non, la curieux. personne qui est devant Vraiment. toi, aza sérieux. Merci beaucoup. Nalinga na blague pas pamba te, à moins que yo ndo tianga mosapi na liso. Non, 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 là au moins. Bon, ok, comme ça le temps tozela petit wana ya, hein, okozela quand même mpona sala na ba Ok. situation. Ça va. Ah. Ok. Attends, il est trop, je suis tellement fatigué. Yaya boni? Ah yaya nga nakomi na suka. Lupango oyo nalembi yango soki ezalaka esika kokende kosala ezali mbele natiki yango. Mbele natikeli bino lupango oyo nake na nga. Bongo kotikela biso lupango yango ya ngai mpo tikela biso. Kasi ya moto oyo tosalaka na ye yaya. Eh. Yo oza sienti yo moto obanda wa liboso na nga. Yaya ekende liboso eza kokoma te. Ndenge omoni wana kadi kiasa eloko eza te. Donc eloko eza te ndenge aza wana. Donc statique na statique. Donc eloko eza te. Yaya ata ntina kati ya mozindo eloko eza te. Yo omonaki tata na mokolo wana ndenge ayaka. Oyo mokolo lupango. Ngai na banda kokanisa yo kutu omoni ye mbala liboso. Ngai namona tata wana donc vedi ntina bandeki kotala ye nazotala ye kaka ndenge wana tata yango mpe neti lupango yango ya ye te. Omoni mama ndenge omonaki ndenge wana bilamba wana alata akendaka kozwa yango na bamagasin ake na magasin ana vete azwi alati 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 alaki ezongisa lisusu. Ye mpe ana vete atika azwa bilamba ndenge wana. Ah mama. Aza na eloko te salaire ya bato balingi kopesa te ndeti nga simo yango oyo mwana oyo apamba oyo batambolaka na ye o nakomema mikili nakomema na yo na poto mwana bato aza na basi soki minao ye moko poto ye moko poto akenda te. Tala nga mokolo mosusu ko tosigne la vérité c'est une puissance qui libère tovandisi toyebisi ye bosolo ke eza boye tozokoka te ndenge tozoviva na te fo société tovandisa ye fo tovandisa ye toloba na ye Akosi, fo tovandisa ye kosaka mwana bato nakomema na poto ye moko poto nano akoma ta avion amonaka yango kaka na likolo yo kuta avion bien passeport apamba sina yokana passeport ya checking ona bongo passeport kutu bia ata affaire étranger asa akenda akenda ngo ata kokenda te ngako Boya. Yango na comprendre te place oyo eza. Hein? Yo ozalaka na cuisine okomi libanda ndeni. Bino na papa manager boya. Oh. Mokamwisa ngai ye. Otiki biloko na cuisine okende obeta masolo. Ye moto akofuta yo to ngai. Eh. Manager, otiki porte polele mpo bato baya kokotela ngai na lopango na ngai. Hein? Katoka, salaire ezobima te simo mpeye pataka pataka kabwala. Yo moko pona soki oza banyama kaka yo soki oza banzete. Otemana, otemana. Mais bino bolinga kogangi bokangisa-gangisa mama boye mpo ya nini Hein? Mama aza moto ya pembe Hein? Jaune na ye eza frappant eza mirbola eza éclaircissant parce que bozolinga bolobisa-lobisa ye lelo soki mama pike crise akufi nga na otika ndeni sikoyo rouge ekosala nini? mama Jaune zela ekosala nini? surtout yo papa manager yo papa manager yo tiose yo ozolobisa mama mingi epuis makambo tosola yango na mama mpo na yo oyebi te epuis boza na patron na bino ya pembe boye na lupango bozwa moto ya pembe boye patron ya pembe boye na lupango wapi bokotika mama avana à l'aise te bokomona bino bana yango na kati ya lupango non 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 bibi s'il te plaît et et puis papa oso olobi combien de point bando bandeki koloba ata basoda oyo batelemaka mpo na salio drapeau ya biso totebi tozokawa Na moi, vraiment. biso ata mwa nzala tolongwa bwa pardon mama tinda biso na piscine Nga na tinda na piscine, Ndenge mais eza mpona atindaki mema ngambo. bangulu na mai Eza mpona mema ngambo. Yo yo soko okoti wana so melima okufi. So nakufi pe famille nanga moto ekozwa pe Jeune fille. Nga nalesa ko ah famille esala yango nini? Jeune fille kende osala mosala Nga na- Manager. mama Na bilamba olati wana. naliaka moke nalobaka Ah? nalata ba louis vuitton nasalela yango bicentenaire mama wana yo ozopesa nani réponse te natuna nzo nalata bertonard to louis vuitton oyo mosala ya nini yango oyo soki naza na ndako mpe nakolata esengi na nani mama ozosala nga susi boye mpo ya nini Kalunga aza. Kalunga na cuisine. Nalobi na cuisine. Yo. Manager. Omoni wa cuisine asa azongi place na ye yo mpe mizongela place otelema dongo wana moto na poste na ye d'accord merci mais yo la guerre est longue et populaire nayebisi yo nakolakisa naza na bana mpe baleki yo yo Ah, nga te eza te nakobeta ngwabe ngwabe ti monga fula bongo yo ti ville ozwaka 1000 franc ti awa banda na ye peni te na ville kende kaka liboso yo farafara sikoyo te te minute akimi na okima pardon nalukele kaka fabrice mabala abeta ye Asala nini awa pa manager? olobi mama Asala nini soni? Aza na ye na ndako kona bandi na ye ya bebe. Mama, yo yebi lokoto ndako. Ene tila ko kompanye yo te esala kwa. Ok, bonne année. Tu as un travail. Je travaille à l'extérieur. Présente comme ça, c'est même demandé. Malamu. Bonjour maman. Bonjour. Mama oyo papa. Sini aza te. Bovanda. Eh mama. Saint Valentin ya baninga ezalaka rouge noir ya bino bosali mauve. Couleur d'amour. Ah, maman. Pas de réponse. Makambo na mepio. Courant te mama. Ye na kama yeli. Ah mama. Nazoloba courant eza te okanti biso tobendela na sanza. Mai kaka namela nabi mai tuku. Bonjour. Bonjour. Bonjour maman. Oh, tantine boni. Bien ndeni. Nayebisa kuna ye. Oh, deux minutes. Oyebi kuna. Kombo nde chaparama moke moke. Yebisa ye meta. Meta. Wana rendez-vous na ye. Deux minutes. Eh, moni mama ndasa. Olingaki nini balakisa carte de visite. Makalunga. Boni Entre, bo- entre. entre yo Mon moko. frère. Mon frère, soki toye awa, c'est que ete wana rendez-vous na ye soki Eh, Papa, omoni nga na nde mo ayebi. Omoni mama, mama aza compliqué. Bon, lole tokende kasi comme ça na obengi ata na telefone ye na Te bon, nameka na koyebisa ye. Eh, zela avant bokende omela na mai. Nameka na koyebisa ye. Papa ya te. Mama, oma oma ya pompe te mama. Ah. Oma ya pompe c'est c'est rame d'atiaki mai na mai na ye awa na nini. Oma ya ya nini. te. Pesa mai ko? Ah, c'est quoi Bonjour, bonjour. Ndeni Comment compliqué on n'a pas pris on va faire beaucoup compliqué. Bien bien mais tati. Non compliqué compliqué là. Ah, maman, faut que tu dans la place. Ah, Meta. Ma copine. Te ekokisi mo. Meta. Boni. Bien, bien. Ah, oh. Papa, omela mai te. Boni papa. Froid. Meta. Obenga te bondeni. Makambo mosusu nini o? Boza bien? Baza na bango mpe ozomona te ndenge na elateli. Kalunga tika na biso pardon. Zonga place ozala. Yope tika bango. Ça va. Ça va, hein? Ah, Sauf que après ba ba fête na bino wana azali mwa promo ya moke camion ekendeki nesomba babiloko to atekaka eyaki ebalukaki presque marchandise nyonso ebebaki il fallait kolandela yango nalandela gérant wana alakisa nga responsable ya voiture ya camion wana talaka bango bazalaka ndenge wana batie biloko na camion nde bofuti ye soki biloko ebebi aolingi ofuta te yango moni mwa temps epesaki wana c'est pourquoi lelo ayebisi nga na ya otika ye mpo me tobengaki nga te poani fo kobenga ngai nga nayebani na bamajor bamajor moko nayebani na bango bakoki kopesa bino bagenre na bango balandela bino babiloko yango atako mpona kolandela te me na ngai napesa ngai mbongo mosusu esesaka baye abandemeka. déjà tosololaki tosali bapapier ça va bosali bapapier Tosali bapapier. ok so lokwa bosali bapapier so balingi kofuta te bobengi nga ah bon nakoyede bino vraiment mete aza camarade nanga mpo anini te Merci Ah. beaucoup. Sonia, profitez pas donc sur bijou en tout cas merci. Oh nini ah ezalaka epa na o obiki nayebi nanga su te ah bon kohésite te oye ozwi na nga alataka biloko wana te evandaka vandaka nango ataka nayesi abwaka na chambre parce que nayebi ku mokolo olata ngo te bon mama biso otiki yo oh prochainement meta comment pourquoi oza pressé boye bon Mais mais non. lelo te te naza banzela moko c'est pourquoi na mais non okotika ata meta profite alie na ye mais non Ozolie? toza te aoya olie hein? Ah, problème eza te. Lokwa bolebu nasepeli. Mais bokozonga boye te, fe bomela te eloko moko Eza papa. problème te mama, oyo ndako na nga lokola nayemba ya liboso. Yo omoni awa eza epa na yo, eza epa mete, eza epa na yo. Heure nyonso olingi oya, soki oza na problème oyebisi nga, soki oza na besoin mbongo osala likambo oyebisi nga na opesa, okohésite kutu te. Bon, Sonia. Ok. À suivre. Bon, boke malamu te meta, moki kuna kitisa bino wana eza te. D'accord, Sierra. Ok. Biso toke. Bibi, je pousse avant te. Moyen wapi? Siko elo nini etindi mobalata bacouleur moko? Hein? Uniforme d'amour. Oyebi ke mete azosala nga mawa, oyebi na na baprojet ya minene mpo na ye kaka mpo ye azolinga omonana te, azokimakima nga. Mais ah, nga na problème te. So aza na besoin eloko aye, nayebisa déjà ye, heure nyonso alinga aya osenga eloko, ayesika. Peut-être mobali nde moto azopekisa ye, je sais pas. Mobali naza bien na yo, ozoya makanisi na yo kaka. Te, mobali ne bato bongo balinga kokanisa bato mabe, eh. Oyebi yango. Azuwa amona aza na Eza eloko ko te, question zuwa azuwa te. makasi. Mais peut-être azomona comment meta akozala na camarade ya niveau lokola ngambo. Betty. Asali nini? Yebisanga mosiko place otinga, explike nga mete, osali nini? Bongo nango na ebandeli kanga banga mpe natika nango, nanga na ebandeli kanga banga natika nango. Mais il fallait omona ye d'abord, il fallait omona ye bien avant nga nakamata nasimbisa buka lupongo na biso mpo nazwa mbongo. Voilà, maintenant si nazwi mbongo, tosombi bijou, tozongisi. Est ce que baya koyebisa nga maintenant sikoyo ke il fallait kuta otikala nango? Mais je ne me retrouve pas, nayebi kutu place na kozwa mbongo mpo na kozongisela moto wana. Boye ntango ndo bafai natika nango, fai kotika kolobaka Meta. azongisela biso, tozongisa, toketeka mpo nini po tikaka azwa yango kasi. Vraiment, est ce que tu comprends ce que tu dis? Nga nga sikoyo nayebisa ye tika, tika kaka. De ta part au moins, yo moko ntango alobaki tika na yo kaka, il fallait ozongisa sac na yo. Nazoyeba kutu te vraiment où est-ce que je peux trouver l'argent. Vraiment, tu te rends compte que mbongo ya ndenge wana ebele, na kozwa yango wapi lero? Hein? Le type là, est ce akondima vraiment? Meta, otienga wapi? Mama, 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 mama. Zolanda yo ozongo obimisanga zoba to olingo osangani. Non. Nzambe nanga, fa koyebisanga ke Soni anga atikela ndenge babiju wana, ta mosusu kutu kolelo nga alelaki na nga nalela yango te, tonga tokóma ta mosusu na niveau tokomi te. Meta, ebiloko so famille nanga bayoki yango, hein? Nakozala wapi mama? Ozofaire souffrir nga boye pourquoi? Soki famille nanga bayoki, bakotianga wapi? Tika, tika na obesa banendo mo eza makasi, motu na nga deja ezosala te, obanda obakisa osurcharge motu na nga. Tika na fandi, se leki. Osilikela nga, ozosilikela nga vraiment. Meta, c'est à moi même que nakosilikela yo meta. Et puis camarade ya modèle ya ndenge wana, lopango marque ya ndenge wana, okelukaki camarade na ye. Est ce que toi tu as l'argent, Meta? Bongo sikoyo nini? Camarade fo eza nini? Totanga. Mais il faut avoir des limites comme mwasi na nga. Il faut avoir des limites, maman. Nini sikoyo po makambo ekweli biso yango komi limite, n'est-ce pas? Moto otindanga teke lokola akabelenga bilamba esepelisaki yo te, kende koluka mwa eloko moko boye mpo mwasi nanga bonga boye boye. Otindanga pwani ozalaki incapable osomelanga ata ange pamba. Yo moto otindanga mbango, sikoyo lelo koyi ngobimisanga Soki natindaki yo, fallait okende zwa bijou ya monene ndenge wana, Meta. Tosi tofuti, totika, luka toluka sikoyo solution ya kozongisa mbongo ya ndaka ya lupanga bato tosimbisi. Ekozwama wapi solution ya mbongo wana, mama nanga? Ekozwama wapi? Oza mobali te, Leana, o mobali ti, o mobali ti, o mobali. Bakombo nyonso okumisela, bamakwiza ntiona, obelela badidi yanzu, bacharles Conde loma la page, obelela bango ti bengabenga moko moko, basungo ti. Soki nabelaki bamakwiza nsonia, badidi anzo, sikoyo nde ale bango nde bakamata bapesanga mbongo, hein? Nalosi Ange Masamba raison, hein. Pardon. C'est ce qu'il a dit. Pardon, Ntango afa nakende na hypothéquer Kende, kasi livre oyo. kende. Nalosi Ange Masamba aza na raison. Sikoyo oke wapi? Sikoyo ozokende wapi? Mais tozala na nga. Tokende wapi? Tokoluka mbongo wana yo. Tokoluka mbongo wana yo mpo wana yo. Tu dois utiliser tes connaissances. Yanda, Nana, tika utiliser tes ngai, connaissances. tika Nana, on va ngai, remettre cet tika argent-là. ngai. N'importe quoi. Nana, makambo oyo mosala ezobimisa nga nyonso oye makambo ya koteka kosomba bijou ya bato. Landa, landa. Mama Nadia, tonga polele boye. Landa, yaso. Bonjour maman. Bonjour boni. Ah ça va. Moninga na ngai aza kuna. Aza kuna. Bonne santé. Santé bien papa kaka yo. Nga mpe mwa moke kaka. Malamu. Nazozela kaka na retour mama. Mwa makaya kaka. Nayebi yo papa Nadia. Awa mpe bazopekisa tosala lisusu nini? Tozotala kaka Nzambe ye moko ayebi. Ah. L'homme ne vivra pas soki nini baloba. Landa landa yoso. Landa landa. Landa yoso. Landa landa. Oyo mpe matita bakobai bakoshona kokovuza ngo mpe kasi mama baloba ni kaka. Landa yoso. Landa landa. Landa yoso. Ya Theresia, ay ay ay. Mikolo ebele boye otiki biso. Na ye boba nayaka te na ye osepeli te Kela ndako ya ya. Eh, okimi biso mikolo ebele. Kolia na kaka kozanga nde eloko kosala. Bonne osepela so amoni yo. Nayaka te na ye osepeli te tokotana na ndako yango moi ebimi lelo makasi te nde poani Continue nzela wana bandeko. Mama na ngai oyo nakomaka te lelo nakomeli yo atterrissage forcé na bacourse nanga mosusu na bi tika onaki etala na mwana mama omela nino mai mai ya pamba mpo naa na nyonso e naa na bachampagne bamarula babelese nyonso eza e na complet wana ndako na ngai nyonso boka mai ya pamba pwani bon bika emela mpe champagne kala pesaka mwa verre mwa champagne mwa moke champagne ya moke te nayo bouteille mobimba mwana mama koyo nazoa neti opana nako oye nyonso ezali Ça va? Complet. Nzela nazoya Okenda na wapi bafere comme naza na ngai mpenza mwasi kitoko makasi azala babiblo olemo azala yango ya ye moko ba première choix obima eloko eza kitoko ya koexpose wana mesa boye oyebiki eza bien te lobi ke moto akoya azwaki nango nana oyiba ngo moto ayiba ngo azala te aso moyiba ayebiseke paka lunga mpo wana ayibaka nango nalala nango esika mona alamukaka nango manaki osala bashana Oh, mais moi, mwasi oyo oyebi ke ye moto azalaka na baclé nyonso Theresia baclé nanga tu ya magasin ye moto azalaka nango sikoyo na bachampagne babilo nyonso ekangami kuna nakozongo ndeni osi déranger te pesanga mai nasengaki yo mai ya komela mai obiki bibi pesa ye mai opesa yano mai kalungu te et pourtant biloko ozalaka evandaka vandaka nango kaka ah bon ah ok eza nango meso omoni yango kitoko makasi ya solo wana osepeli yango ah bon osombi yango wapi koti na tama wa mama kesomba Ah, oyo nasala commande par internet hein. Eza bapièce rare ya pièce unique oyo mpenza soki okende yango moto aya nango te nga mpenza nakenda mpe na internet natala nasali commande baye batindeli nga yango ye awa sonia en fait so olingi yango problème te na kokabela na ngai wana Sikoloba. biloko eza na problème te okozwa sikoyo na minute oyo nazuki na internet namoni mosusu na commande okabela nga oyo est ce que oyebi ke hélicoptère ekita epa na nga yo mpe makopine yo mpe aondima te hélicoptère ekitaka eboko eyali ndeni hélicoptère donc ntango osali commande hélicoptère etiki et puis Teresa ondima te. Donc père azwa. Hélicoptère ekita kaka wana se wana kota piscine. Natuni yo nde. Obondelaka. Oleki na ngai po ye na hélicoptère sur commande. Bakita yango wana na piscine. Badipe lo likolo ekiti wana. Nakabeli yo. Makolo tambola monoko ezwa poso yango. Eteki ozomona grave, nga mona grave. Grave koma copine. Courant eza te, eza te biloko opelisi groupe te. Non, groupe ezali. Problème eza nini? Nalingi makilele wana te. Ok, nazoka motu mpasi, nazomela bakisi yo nayesi biso nga te boke bo arrête yango. Na comprendre eza makilele ya groupe eza nango te ezali. Mais lopango eza monene, ata kota pa sentinelle afandi kuna, ata na kwana kota garage. Yo oyebi oyebi quartier nga naza, quartier tovanda bato apanga pamba te. Obiki bakonzi oyo nyonso baza awa, bango bazwa baligne na bango moko unique. Ngai sikoyo fona coopérer, basengai nga 18 000 dollars. Mais nayebisaki bango na koavance bango na 10 000 lelo na pokwa, parce que so na bino atia groupe makele eza scandale na quartier te. Lelo na pokwa yango nayebisaki Bibishi na otindaka Bibishi ake Bibishi yo moto oketika mbongo wana na pokwa se préparé otanga na tiroir na nga natiaki yango kaka wana. Makopi na sepe makasi obiki ata wili ondima te. Ono camarade na oza ya na nga, donc oza nyonso mpo na nga, nakopimela oyo te. Oyo c'est rien yaya, nazokabela babola bato mosusu nayebi bango te, bainkoni okabela ba 20 000 dollars boni mpo nakabela okole wana. Yasoni okabeli. Mais peut-être okamwisaka te, ozokamwa tozalaka na yo, tokutana na papa machine wana apesaka ye combien? Nakamwi te. Oyebi bibish papa wana to tozalaka bana mike, tokende kaka bafufu na bango. Ntango yo kutu wana oza na moke, biso tokende fufu. Ntango oyesalaki nakenda nanga mpe bapoto, ntango yo kozonga naye oreconnaitre papa oyo papa naza en vie, tozalaki na ye ti nakabi papa na mbongo, tozalaki na ye. Mais c'est rien. Merci ma copine, Nzambe abakiselo ebele. Amen. Nayaka kozwa kozwa hélicoptère ekita ata kama. Amen. Amen makasi vraiment. Nalobi eboni wili. Wili kitoko. Aza bien. Aza bien, aza bien makasi. Super, ntango amona yo nayebisi yo te, ne wili akondima te. Bando okendaki agence yango ya ndenge nini okendaki wana? Kasi biloko oyo Dido atindeli nga te, Dido Gaba natindeli nga na présente papier wana boye, numéro eza te. Yo ezalaki nabenga ye lisusu mpo aconfirme bato wana bapesa. Ozwi biloko mpe te? Nazwi yapi, fale soki abenga biso susu mpo to aconfirme yango te, papa na ngai. Oyo ekomi loisir oyo. Yango susu nalekaki epa epa moninga ndeko na ngai epa Sonia te. Eh, chéri. Donc dans tout ça olakisi nga aire na nga nabima pour rien ya kosalaka yo ya. Pardon papa na ngai, nayebi soki oyo nakuta nango ta surprise chéri. Eh! Yo tiaka no Sonia te papa, papa fanda fanda. Fanda lelo na expliquer yo likambo. Nazobima nafanda susu ta yo moko. Oh. Otiaka Sonia te ya pamba chéri. Surprise Sonia asalinga. Ya nini susu? Télévision yango banda alakaki télévision koya na groupe nzela moko eseya. Eye Sonia mambosa bapele eza na sens te. Nga mpe naza leki no na ndao na nsima okobimisa eloko boye tokaba ngai osino otaki eleki no na vandi a okati ya motema ngai ezalaki osepe bino okodi yayo ngai nasenga okabela loka bato mosusu ngai leki no opesaka te. Bibishi, omoni bino bato okaba Nzambe akopambola bino te mpo bolingi kokaba te. Bibishi, yekola kokaba. Ngai ya na kokaba na ngai ndenge nazokoma babiloko ebele ebele. Yo barelation ngai naza nango eza mpona nini? Kokaba, kosalisa bato. Lelo nga so nayebani na première dame eza mpona nini? Bato nga nasalisa na vie babeteli liso babi eza na ser moko Soni aza kuna antuka ye aza motema mawa. Ngabi bolukilanga mwana mwasi wana ye. Bibishi, yekola kokaba. Yo na basoirée boutu ya Kalunga, oyo eza ndako na yo, eza ndako na yo te, c'est ma maison, eya ndako na nga, eza pa tata na yo na mama na yo to ya aire yo olingi. Nga nafutaka yo, donc okoya aire oyo nga nayebisaka oya na ndako yo komoyi ozolatela basoso nga na tokoka olateli nga bakole ya babi, olakisi nga yo moto osimbaka sac, olati soki babracelet bacouleur nini nayebi te. Oyo na ndako na nde olingi. Kalunga osa te, olongwe. Wamwa mosala moza boy na nga. Nga na longoli. Yoka mpe ngai. Baluka. Yoka mpe ngai te mama. Eloko nini ezangi explication? Eh? Yo osakana na mosala, Ata eh. na classe batunaka eh. Osakana na mosala. Oyo mosala ya pasi eh. Obi combien baluka bakoma ta yo ndenge yo oza. Combien bazoluka ta bapusa pembeni na nga bamona te elongi na nga. Mais yo ozwi grâce wana. Osepela eh. Yaya koma ata radio lokola ozokoka komikata te courant ekata yo. Kalunga. Ozoboya koyoka. Kalunga. Yesu no mpe yoka te Mais non, mais biso ko répondre nga bongo te na miso na yo. Eza nde nini osomba Kalunga yo mpe ero. Yaya ata ba bus scolaire. Ba école mosusu etia ba bus na nzela. Biso toyaka na ba propre transport na biso moko yaya. Yoka toyaka na na ba express. Lobi ntango na ngai nakende apesaki nga combien? Apesi nga 250 francs mpo nakoma kuna moto abakiseli nga manager moto abakiselaki nga. Ebongo lelo siko butu butu nasombi mutuka. Yango nakoyela na tongo ata soki nasombi mutuka carburant. Hein? Ata soki nasombi carburant nasi nakoti auto école. Ata soki nasi nakoti auto école basi babimisi nga nasi nazwi na ba permis na makambo nyonso. Nasi nayekoli kokuma. Likambo te nalongwe mosala nazwa de compte final. Likambo te eza nango mpe problème te. Bato ebele bazoluka nasala epa na bango ndenge omoni nga. 5 ans ya nini ezali. Bato ebele bazoluka nasala epa na bango. Boni boye. Komona mpe eleki nga moto lokola nga naza mama mobimba aloba na ngai epa mama na yo eto epa tata na yo ata kutu balobi nde mwana mosala aza patron na yo. Makalunga pardon tika biso mpe kaka. Na otika bino ndenge nini mpo nakende nazwa de compte final. Nani alongola mosala pardon kende na cuisine elonga bilamba osala kaka mosala moto alongola mosala ya Yo moto okoloba yo oza lokola kende kaka esa elo te nga na aleki ne kende ba yaya nga mpe nakoloba ngo kende kaka na cuisine. Nayebi ye kutu makambo nde naza boye fala abatama ata na sa mbetu ndenge naza boye. Nakutani na delegation mobimba kuna bazoya na nzela. Naye kutu mpo nayebisa obombama sikoyo yo okomi lisusu contre Nabombama ngai. nga nayibaka eloko ya moto. Oyibaka te mais ndenge ba expliquer nga fallait ozala ya kobatama mama. Nga kobatama moto te. Yo bi bato nga nayebani na bango baya awa. Wana eza te baya awa bakutana na ndako na nga. Nakima pe te. Bazokola nde ba trafic d'influence. Trafic d'influence ya nini? Baya bakota lopango na ngai. Lopango na yo to lopango na Mingi ya sona pena pardon makambo. Ngai mpe na ndoyiba yo lokola nazosenga na ndenge ya peto opianga te na ndoyiba yo. Soko omonaka moyibi. Soko oyebi place ezala ozwi. Koyiba kuma besoin nde. Ah, tika trafic d'influence. Zela papa na nga, pardon kotema te pardon papa na ngai yoka nga mpe mwasi na yo te. Camarade malonga. Hein? Et puis eza yango moko te ensemble complet chéri to ozwi biso ki Sonia aza ni mutu ka nde aloba aloba ne wana asala mpe ba action chéri tala te. Mais ça vaut de l'argent. Eh oh soki ba diamant ye soki ba nini ye chéri. Eza or. Biloko matoyi. Eza or bag nango. Maman. Cadeau chéri. Eh, apesi nga cadeau. Donc akabeli yo. Akabeli nga nakuti yango na table kutu expose yango na table nga biloko ekomi ya yo. Ya nga chéri papa ekomi ya ngai. Api nalata ya ngai. Theresia. Aza yango ebele. Theresia. Bayaki kutu otika yango na hélicoptère, asalaki commande nango par internet boye boye moyebi ka Sonia. Akabeli yo mpenza ekomi ya yo. Apesi nga chéri ondima te po aza moninga na nga tokolani place moko. Yo ndima Sonia te papa ndima moninga. Conseil mona Camarade no dadi ayaka apesa apesa Conseil mona opesa yo na ekabeli oyo faut faire attention. Omoni kalebase moto ya kalebase epasukaka nzela moko te na nzoto nango. Papa yo nde na masese Faut faire papa. attention. Moninga Po ata bakaba bakaba mais oyo te. Teko. Yo bien moto Eloko motu ya boye. Yo bien moto ba influence, moto ba vantard. Naki vantard na ye wana pe apesi papa na ngai. Bomba nde malamu. Mais pour tozala sûr toluka ata bijoutier moko boye vérifier yango si c'est si vraiment eza pena or mais nayebi ke eza or. Eza or te. Te eza eza or. Chérie, oyo eza or. Yo oza na miso komona yo. Nga na biso eza or bien que tokokende batala yango bien mais nga na biso eza or. Papa Soki na osali mpe ngai. bien oyo eza ba diamant. Oyo eza eza nde mélange ya diamant na or. Eza Mosusu eloko eza or valeur. te. Kasi te papa na Zoba ngai. zoba oyo vraiment. Tianga nazokende na ngai. Mama na nga Sonia ye. Ma, bombelanga mbongo oyo. Nabobima mbongo ebele. Wana okela ma. Ya carburant. Kasi wana okela ezaka ebele. Mpona carburant? Zwa oyo pesa mama. Bino basi bolonga omona mbongo te eh? Kasi oyo opesa nga wana tipo okende ngo wana. Bongo mpe kaka wana. Bombela ngai. Koumela te chérie. Ok. Tu t'imagines que tosimbisa lupango oyo eza ta ya lule te ya bango famille nene yebi Nazo luka na ndako yango wapi likolo kaka toluka bijou wana bijou wana ezalaka trop cher banda okute trop cher mpona yo ozongiselo ti omona nde nayaka ozongiselo babijou na wana Nabi, ba bijoux ozoba ba bijoux wapi? Sonia babijou nopesanga tokende otuna na gambela 25 000 euros natala likolo natala se naza na moto abimisela mbongo wana te toza na choix te lula bi tosimbisa kaka lopango po tozongisela babijou na yo donc babijou bino bozongisela nga eza nde oyo bokenda kosomba kokoma kie nango place azali nango kuna so babandi bakataki ye ayebisi nga ndenge selon ayebisaki nga ke babandi bakataka yango ye na kobanga wana olaya kozongisela nga ayebisa nga ke bakataki ye kende asomba bijou ekutaki bango tellement cher modèle wana bateki na lopango na bango place bande kovanda mpo basomba bijou or ke bijou oyo bango basombaki basombi nde or oyo nga ezalaki or te.